Como colalion mokolo biso tokuta na kalabino ko solo la ko partager oyo ezali liloba na Nzambe benga ndeko benga frère benga sœur benga moninga miebisa ete ngonga na biso ebelemi ngonga na biso tokutanaka na émission na biso na chaque lundi na rendez-vous na biso na chaque lundi oyo tobengi yango émission la parole d'encouragement oyo ngana yo toyebaka kotatola toyebaka kososola toyebaka kosolola masolo ya elengi masolo eleki masolo nyonso na mokili masolo ya Nzambe yango liboso de tobanda ndeko tokanga misi tobondela kotika ntango na maboko na Nzambe Nzambe adispose mitema na biso Nzambe alobela biso lisusu ya mingi Nzambe asosolisa biso au travers oyo tokosola na mokolo na lelo tomone na kombo na Yesu Masiya obongi na lokumu mojalisi na likolo na se kumbama na yo Nzambe na elonga netolama na yo papa po tozali malamu. Merci Père de gloire, merci na temps oyo disposé na mokolo na lelo, merci na moment oyo Yesu Masiya mama oyo toyokaka Nzambe maloba na yo oyo tosololaka masolo ya kitoko oyo ezali masolo na yo Nzambe. Oh Seigneur, totiki ntango na maboko na yo Yesu lobela biso susu ya mingi. Saint-Esprit, le cas qu'on se sollicite, Saint-Esprit, le cas qu'on convaincre mitema na biso au travers et de matière au tokoyoka na mokolo na lelo. Oh mon Dieu mon roi, na sengi boma ki moto na ngai Nzambe. Longola une soit distraction kat na bomo ina biso Seigneur. Yawe tika te monoko na ngai tato la se maloba na yo Nzambe. Oh Jésus-Christ Nazareth. To peso merci. Mama na ona ta oyo. Na na Yesu Masiya. Et yo sanctifié sous bon moyen d'habitude dans le temps où na keiko tere mala oh ne se à distraction et dans la musique na ngana combo na Yesu Masiya Père de gloire boma ki moto na ngai oh ne se na ko bala monoko na ngai et dans ainsi dit l'Éternel. Merci na temps plutôt que disposé soit le kumu kumbama na yo okotika la Nzambe lelo lobi libela na libela au nom de Jésus-Christ notre bon Dieu. Amen. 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 Ya solo ndeko molingami nalingi bino na bolingo na Nzambe. Yesu azamala mingi, Yesu apesi biso kimia, Yesu abateli biso pona nini te totatola Nzambe oyo pona nini te ete ya apesi biso makasi apesi biso monoko ya koloba pona nini te monoko oyo ekumisa ye pona nini te monoko oyo etatola ye azamala na bomo na biso alingi biso mingi tokomi na moma kitoko oyo toyokaka liloba na Nzambe. Ya solo ndeko Zamba dinginga na yo lelo lisu molimo mosota permettre to bala ko sosola to bala ko solola ko tatola lisusu o ezali ya motu ya na bomo ina biso o ezali ya malamu na bomo ina biso ndeko na kitemi moko ya kitoko o to bengi yango comment attirer Dieu à agir dans notre situation ndenge ni tokoki ko attirer Nzambe pour te agir na situation na biso songolo ndenge ni tokoki ko benga Nzambe ndenge ni tokoki ko invoquer Nzambe ndenge ni tokoki ko provoquer miracle ya Nzambe pote kokisama na bomo ina biso ndeko molingami tika ete toyebisa mingi biso na bino ete Nzambe aza capable tozali pe na capacité ko provoquer miracle pa ina Nzambe pe Nzambe asali miracle na bomo ina biso tozali capable
tozali capable de provoquer Nzambe à attirer attention na situation songolo au biso tozali ko traverser. Tozali capable de déclencher manifestation de puissance en Nzambe pour te eya et agir pour te faire sa solution na likambo moko songolo ezali ko tungisa biso. Tozali capable ya ko pousser Nzambe agir aya akota na maladie ozo tungisa biso tamulai agir après sa guérison na maladie ozo ko tungisa fa na ngata ngomolai tozali capable ya kokende koko déclencher miracle ya to Nzambe te Nzambe to beleli yo ya ko agir kota likambo na biso likambo na nge umeli tango molai problème oyo umeli tango molai kasi Nzambe lelo na juge décision na lingi ete oya osala miracle na yo pe soki to beleli ete Nzambe ata capable ya ko agir ndeko yango na butu na lelo ete toye kotalisa yo sekele moko toye kotalisa yo eza pe na batu mususu pe oyo pe na kati na Bible bango pe bamonaki ete basukaki na problème na bango pe bamonaki ete balembaki kasi ntango babelelaki Nzambe ntango baprovokaki Nzambe ete Nzambe agisaki na bomoi na bango. Tokomona vie ya mama moko na Bible pe tokomona vie ya papa moko na Bible yango ndeko na ngai na bondono na boningo na Nzambe tokende kofungula ba Biblia na biso tokende kofungula ba Biblia na biso na mokanda na Luc 43-46 leo tokotanga deux passages ya mama oyo na kati na mokanda na Luc 8-43-46 pe tokotanga deuxième passage na biso kuna na mokanda toujours na Luc 19:1-10 et pas iwapi mama oyo na papa oyo bango pe basalaki effort bango pe balukaki komona Nzambe babelelaki pe Nzambe ayagir na bomo na bango via situation moko songolo o baonaki ko traverser pe to moni na suka ba histoire oyo ete Nzambe ayaki ko agir. Amen. Yango ndeko na ngai tokei ko ba Biblia na biso na mokana na Luc 8:43 ete 46 tokotanga na kombo na Yesu toyeba kuna ete maloba na Nzambe lobeli biso ni totangi na kombo na Yesu Masiya. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour les médecins sans aucun y pu la guérir. Elle s'approcha par derrière et toucha le bord du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Et Jésus dit, qui m'a touché? Comme tout ça défendait, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, Maître, la foule t'entoure Maître, la foule t'entoure et te presse et tu dis qui m'a touché? Mais Jésus répondit, quelqu'un m'a touché car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. Amen. Qui m'a touché? Mais Jésus répondit, quelqu'un m'a touché car j'ai reconnu qu'une force était sortie de moi. Amen. Oh, tozali komona verset na biso ya liboso tongi kabola. Et pas yoa pito histoire oyo mwasi oyo akendaki pe ko déclencher manifestation ya Saint-Esprit. Et pas yoa pi mwasi oyo akendaki ko luka a provoquer miracle na ye pa ina Nzambe. Ndeko tika na biso na butu na lolete. Biso pe toza capable ya kokele ko agir ndenge tomoni mwasi oyo histoire ya mwasi oyo azalaki mwasi moko azalaki na maladie na ye ndeko ezalaki incurable po te bino ezalaki koloba biso te a dépenser ki mbongo ebele a dépenser ki docteur bien na une partie ya bien na ye a dépenser ki yango pona koluka guérison a pesi ba médecin mbongo ndenge na ndenge a konti bandako ndenge na ndenge kasi tomoni mwasi oyo azalaki toujours satisfait. Maladie na ye ebandaki toujours continuer. Saignement na ye ebandaki toujours continuer. Moi je Bible obi était moi si on a beli maladie pendant 12 ans. Pendant 12 ans de konanga il y a souffrance. Pendant 12 ans. Oh ils a dit il y a passé. Bible a dit que la biso te
soki tobi totanga bible ezobete mwasi oyo azalaki même écarté na village parce que azalaki maladie moko mpo na ntango na kala azalaki soki oza na maladie moko ya kotanga makila ozalaki considéré comme impire. Bible mwasi oyo barejetaki ye na famille, mwasi oyo communauté erejetaki ye, mwasi oyo amonaki ete na suki na kokende wapi na dépense nyonso tu na pesi bambongo na bamédecin koyaki bamédecin bakoki kotrouver nga solution topesi merci na bamédecin parce que bamédecin bazali bato oyo nzambe aétablir mpona kopesa biso bakisi mpo te soki toza na maladie tobika kasi chaque fois totiaka elike na biso na nzambe toyebi ete nzambe nde moto apesi bamédecin mayele ya kosala bakisi mayele ya kotretaka biso. Ndenge mpe tomoni mama oyo na kati na biblia mama oyo adépensaki mingi tellement maladie na ye eumelaki maladie na ye même ekomaki koempêche ye ete avivre esika moko na bato maladie na ye esalaki ete ye azala écarté na bato. Ndeko na ngai totala vie ya mama oyo azalaki ndenge nini eloko moko nasepelaki na mama oyo malgré tout bato baécartaki na communauté malgré tout bandaki kosentir odeur moko meme bato bandaki kolinga ye te kasi mama oyo atalelaki nzambe mpo te ayebi ete atako baabandone ye atako bayini ye atako batie aleka ya village mais eza na moto moko aabandonaka te c'est Jésus-Christ Nazareth. Mama oyo azalaki encouragé, mama oyo azalaki isolé baboyi ye baseki ye babengani ye batie oh ya village akomi kovivre ye moko ndeko. Bien aimé, nga pe na butu na leno na koyebisa yo. Il y a des fois maladie na yo ekomi ko empêcher okutana na bato bakomi ko chola yo maladie na yo umeni problème na yo songolo umeni yo be sambelaka yo bo mi pesa na prière mais tala ti lelo maladie na yo ezo ko jwa solution te mais tala ti lelo problème na yo ezali ko jwa solution te. Bien aimé, to moni histoire ya mama oyo ba isolaki ye kasi na mutu na ye ba kiete atako na za isolé un jour na ko jwa solution. Moi on a sepelé qui n'est passé à garder qui foi. À garder qui foi quand il a yé. Aïe bien des gens moto moko abandonné à côté. Et ça dit Jésus-Christ de Nazareth. Psaume 37, 28. Jésus-Christ abandonné à fidèle n'a été. Le lenga moko mama oyo. Mama oyo azalaki découragé te. Malgré tout pas ses alaki. Malgré tout azalaki affaibli. Car c'est un jour ayoka qui était. Moi na Nzambe azali koleka. Maman oyo na pasi na ye telemi asali effort azwi initiative ya kokende kokutana na Nzambe azwi initiative ya kokutana na Yesu Masiya. Oh Jésus, mama oyo na pasi na bakoseka na ye peut-être nzela bato bandaki kofinga ye peut-être nzela bato bandaki kobengana ye kopusa pembeni na nga te oza impire kasi mwasi oyo agardaki tete haute. Moi si on a tel qui va tout te, moi si on a tel qui nzela te peut-être vendre ko cholaye. A tel qui faut na ye liboso. Alors bien te, et c'est ngana kende. Ngai na kende ko luka. Moto oyo ngana zali ko yoka, azali ko bikisa. Moto oyo ngana zali ko yoka, azali ko ressusciter ba mort. Moto oyo ngana azali ko gangela ba esprit impur, ba pe esprit ya mabe tosi. Et c'est ngai lelo na joie décision na kende ko kutana na moto wana. Alléluia. To moni ete mama wana kenda kindeko na ngai. Mama wana zwaki courage. Mama wana telemi, achi décision ngala kokende. Bien aimé, combien de fois biso to sito job de décision na bon mo na biso ya kokende ko luka Yesu Masiya. A combien de fois to décourager? Maladie c'est une année. Docteur lo bien tendenge zana hypertension na yo, okomela bakisi pendant des années. O découragé, o bien tengai maladie on a kokufa nango. Eh bien aimé, na ekotalisho na butu na lelo. Tout est possible à celui qui croit. Et pas yuapi. Ba docteur ba lembani, ba lobi ete maladie na yo, ezala kisite, ba lobi ete maladie na yo ezali incurable. Ba lobi ete maladie na yo ko solution te. Bien aimé, na ekotalisa yo, Yesu Masiya azali solution ba maladie nyoso. Yesu Masiya azali solution ba problème ba solution. Yesu Masiya azali solution, ya apesa ka guérison, apesa ka solution, apesa ka bénédiction. Yesu Masiya ndeko na ngai. Jésus-Christ Nazareth, oh moi tu as télémaki.
mwasi oyo akei koluka apusani na kondima na ye alobi ete soki kaka na touche elamba na Yesu Masiya nakobika. Bien aimé, tangu tozali kopusana na Yesu Masiya esengeli totia kondima na misala. Tangu tozali kopusana epai na Yesu Masiya esengeli toya tobete. Tangu tozali kopusana Yesu toya epai na yo po toyebi ete yo ndo moto obikisaka. Docteur alobi apesinga kisi menga na yebi ete vrai docteur ba docteur ezali yo. Soki alobi emo na bomo ina ngai ete situation na ngai ko changer. Alléluia. Tomoni mwasi wana tanga kei na kondima na ye te fwa na misala atali batu te akei malgré tout foule empêché ye akutani na ba obstacle kasi mwasi oyo a persévérer kina kei ko toucher elamba na Yesu pe Yesu Masiya a sentir yango na mokolo wana bien aimé eza na batu ebele bakendeki mpe bazalaki kopousser Yesu Masiya po te balobi ete Jésus-Christ azalaki kati na foule abandaki koenseigner abandaki koteya abandaki kobikisa bato mokolo wana mpe ezali na bato ebele ete bakendaki kopousser Yesu Masiya bakendaki mpe kozwa guérison kasi mokolo wana ezalaki mokolo mama moko songolo. Maman wana attiraki attention à Yesu Masiya. Maman wana akendaki kodéclencher manifestation ya puissance de Dieu ndeko. Maman wana nde lelo ete ezali ngai ezali yo papa ozali kolanda biso ezali yo maman ozali kolanda biso tokende kodéclencher manifestation ya puissance ya Nzambe au travers ma prière au travers foi na biso Nzambe aza capable ya kosala soki kaka biso totie kondima na misala soki kaka biso tolobi ete tokei tozala kondima soki kaka totouche Nzambe ko sentir ete mutu moko a touché ete mwana moko atana besoin ete ngana ya au secours na ye lonenge ya mama oyo ndeko est-ce que biso to touche kapé de manière à ko attirer Nzambe na bomo ina biso to touche ka Nzambe na bomo ina biso to sala que fort ete Nzambe a fixé regard na ye et pas ina biso na bomo ina biso est-ce que to pousse ka Nzambe à se manifester. Oh bien aimé, et c'est nga yo toyeba na ko toucher Nzambe au travers ba acte na biso tomoni mwasi oyo ete mokolo wana Seigneur a préparé qui miracle pour la mwasi wana te kasi mwana mwasi wana akendaki ko provoquer miracle pa na Yesu Masiya bien aimé tika na yebisa yo ezali na médecin te mutu azaka na besoin malade kasi ezali na malade akendaka komona médecin na butuna lelo ete biso toza ba malade esengeli tokende koluka guérison epai na Nzambe lolenge mwasi oyo akendaki mwasi oyo na pasi mwasi oyo affaibli mwasi oyo na soni atelemaki bien aimé alembaki te po tokutelaki na obstacle obstacle ezali mamakao ezali foule obstacle ezali moninga obstacle ezali ndeko bien aimé tokoki kozala lelo tozwi décision ya kosalela Nzambe kasi tokokutana na obstacle tokokutana na bandeko bakoseka biso etala ye kutu abetela buta koma kosambela abetela bien aimé ezali obstacle po batinda yo ozongela makambo oyo bandaki kosala kasi soki yo olandi foule okokoya okozonga na presika ozalaki kasi soki olandi foule te olobi na kopersévérer atako finga atako bacholinga na betela atako bacholinga bayininga baseki ngai tenga maladi eumela basekinga baabandonenga nayebi ete Nzambe abandonaka te to persévérer ndeko tomoni mwasi oyo akendaki koluka Yesu Masiya à cause ya une seule solution soki ete akendaki koluka Yesu Masiya parce que azalaki na bosenga ya Yesu Masiya pe Yesu Masiya akokisaki kondima ya mwasi oyo Yesu Masiya sentir nani atouche ngai disciple balobi te Jésus muta touche te parce que toza kati na foule bato baza kobousculer kasi Jésus-Christ asisabi te oyo nga na sentir ezali na moto asimbi ngai bien aimé esengeli biso na bomoi na biso tokende kotouche Nzambe ete Jésus-Christ asentir eza na mwana moko azali kolela eza na mwana moko aza na bosenga na ngai esengeli ete nga na mimonisa kondima na misala
Alléluia. Jésus-Christ aza malamu. Jésus-Christ alingi biso ndeko. Na tawana mama oyo azaki mutu ta pousa pembeni na bato. Na tawana mama oyo abengaki empire. Lokola teleki lisusu ke na mama oyo esengeli kangana ke na pa na Yesu Masia. Amimona ki lisusu te kazaki empire. Akendeke pa na Yesu Masia. Mosi oyo affranchir ba obstacle ndenge na ndenge. Affranchir ba obstacle ndeko na ngai. Pote yake le komona Yesu Masia. Ndenge moko pe na biso. Tangu tozali kokele koluka ko franchir Yesu Masia. Ba obstacle ko ya. Ba obstacle ko na bomo ina biso. Bitumbe ko ya. Pote Satan lingaka komona biso. To franchir pa nzambe te. Satan linga mo so to tikala na kala ye. Tangu tozali ko sala effort. Ndeko kene koma pembeni na Yesu Masia. Diable ko sepela te. Akolinga tia oyo ba obstacle. Akolinga tia oyo ba problème. Pote yo lemba. Pote biso to kweya. Pote biso to tato la bonzambe te. Kasi bien aimé, tangu ba tribulation ne ko ya. Tangu ba chèque ne ko ya. Ete biso to persévérer. To kende liboso, to tala pasité, to lemba te. Lo nenge mama oyo. Oh Jésus. Mama oyo lemba ki te bien aimé. Mama oyo lemba ki te. Atende ki ko luka manifestation ya puissance ya Nzambe. Akei ko attirer attention à Yesu Masia. Yesu Masia na kati na foule. Azalaki attirer vers mama oyo. Pa ebisaki ya talobi mama. Kondima na yo bikisi yo ta foi t'a sauvé. Bien aimé tango biso pe tozako kota ma dimension ba prière. Pote biso to ko luka Yesu Masia. Na nzela kaka ya prière. Na tango wana eseka kete mama wana kele koluka Yesu Masia. Kasi na tango na biso lelo ete Nzambe azali ko permettre biso to kota dimension na ye na nzela na prière. Tout le monde a manifesté mon dieu na nzela na prière. Soki to koti na mozinda prière. Soki to luki Nzambe na en vérité. Soki to luki Nzambe na motema na biso mobimba bien aimé. Ete to ko simba Yesu Masia. Pe Yesu Masia ko sentir. Ezela mama oyo ezela mama moko songola kangami na kati na ndaku aza kolela ete sengeli ngai na kende ko yuka ye esengeli ngai pe na mimonisa epai na ye bien aimé mama oyo akeleki ko attirer Yesu Masia et pour ça que Yesu Masia a senti puissance na ye ngai na yo pe esengeli tokele ko simbela mba na Yesu Masia. Na butu na lelo ndeko bien aimé. To simba elamba na Yesu Masia. To kene ko ningisa Yesu Masia. Eta senti. Eza na mama moka za ko bondela. Ete sengeli ngai na mimoni sama. To kene na deuxième passage na biso bien aimé. Oh to moni po to bien te le to tanga des passages. To ke comment na batumi balé. Oh ba kene ki ko attirer présence na Nzambe. Ya liboso to moni mama oyo. Akene ko déclencher manifestation puissance miracle le pa na Yesu Masia. Fa Yesu Masia ma stopak ma dans la simi Jésus ne lamba ma kilana automatiquement stopaki. Bien aimé, tant que tu écoutes na Yesu Masia, automatiquement vie la vie te fait changer. Toko kuta na Yesu Masia te par rapport à tika la toujours na ndenge to wana kota mutavi na biso na tangu na kala na komela masanga na bondumba na vie ma bevi ya débauche non bien aimé. Bien la bête tangu mama on a touché que elamba na Yesu Masia et vie na échanger ki. Lelo ko zala maman on zala ki perte ya sang mais lelo ngana e ko zala maladie e ko zala to kanga na vie moko ya mabe songolo. Et c'est que tu stoppé yango. Tant que tu bangoli mitema. Tant que tu yambi Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Et c'est que tu bongo la mitema. Tu stoppé. Ma belle ne se manaki ko sala. Ce qui est ton côté mon avis à débauche. Il y a incrédulité, il y a impudicité, il y a sorcellerie. Et c'est que tu stoppé parce que ton ami sous bat autre temps na vie à karaté. Le lenge maman a benga maki impi. Ataki la maladie ya saignement ya makila. Kasi ta akuta na ki na Yesu, vie na ye changeaki. Makila na ye stoppaki. Pas que na ki ko kumisa Nzambe. Alléluia. Yango bien aimé, to bondelo na bolingo na Nzambe. To bondelo na bolingo na Nzambe, c'est ngai toke ko luka elongi na Yesu Masia. To cela était Yesu Masia a attiré attention na vers biso, na nzela ba prière na biso, na nzela tamboli na biso. Alléluia. To ke na deuxième passage na biso. To komona pe eza na papa moko lisusu. Ye pe lisusu te atendaki
Quoi attirer? Regarde, il y a eu ce matin, il y a verrier. Tu fungoli mon canal à Luc 19. Alléluia. Jésus, Jésus, Jésus. Tu fungoli mon canal à Luc 19. 19, 1. Kula to komona, histoire ya Zaché. Zaché zaline, total na kombo na Yesu. Jésus était entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zaché, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycamore pour le voir, parce qu'il devait y passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zaché, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Amen. Zaché se hâta de descendre et le récit avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient, il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zaché se tenant devant le Seigneur lui dit, voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans ta maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham, car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui est, celui est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Alléluia. Alléluia. Bien aimé. Oh, j'ai deuxième passage na biso tozali kotanga. Tozali kotanga pour ton intitulé thème na biso ete. Comment attirer Dieu à agir dans notre situation? Ndenge tokoki ko pousser Nzambe à agir dans situation moko songolo o tozali ko traverser. Situation ko rebelle. Ndeko bien aimé. Situation ko situation moko ya échec. Situation ko situation moko ya maladie dans ma famille. Situation ko situation moko ya ba mort subite dans ma famille. Situation ko là. Ete maladie moko umele zotango molai. Yango était intitulé thème na biso ndenge tokoki ko pousser Nzambe à attirer attention na maladie moko stongolo etanga bomo na biso pe agir. Yango toyo komona tozali komona tobandaki na premier passage na biso oya mwasi oyo abandaki kotanga makila na ye ezwaki tamulai kasi ntango atelemaki azwaki décision ake kotouche la main na Yesu a attiré Jésus-Christ vers maladie na ye pe tomoni ete azwi guérison mpo nini mpo azalaki na kondima. Yesu alobi na ete ta faute t'a sauvé, va et ne pêche plus. Pe nzela mwasi oyo abandaki koke kokumisa Nzambe. Yesu basabile kokele su kozonga la mabe te. Peut-être mwasi wana pe azalaki impi di na maladie songolo, di peut-être na tamboli na ye, di peut-être na problème na ye. Bien aimé, na butu na lelo Yesu azali pe koloba biso va et ne pêche plus. Et ce qui était, tu vas traverser maladie, et Yesu m'a dit à Bikita Biso, na butu na la parole va et ne pêche plus. Tu vois comment on a histoire à Zaché. Zaché zali nani, Zaché zali publicain. Zaché zali qui collectait d'impôts. Azali qui travaillait pour les Romains. Azali qui montait en bango. Kasi le ko zaki montait en bango, a comment qui connaît que la communauté na juive. Abandaki ko fukisa bango ba impomo ke zalaki ya belé taxi moko ya motuya et celle qui était communauté elinga était pour ta comment qui konyo ko la communauté na ye ba comment qui ko benga ye traître. Comment se fait-il que biso na ba remettre ozali ko yoka te mais yo zali ko travailler na ba romain entre temps ozali ko nyoko la biso on est ndeko la biso au côté la biso au côté la biso un peu moko muke mais yo zali su ko exagérer ba impôt pas la biso au comme ko faire souffrir biso. Alors et c'est là qui était Zaché a comme il mal vu la communauté. Zaché a comme qui isolé. Zaché daki moto na mbango kasi malgré tout mbongo na ye azanga kikimia. Oh bien aimé na butu na lelo yo moto na mbongo yo moto lobi ete ngai mikoki yo moto lobi ete ngai na kokana nyoso na dala ba voiture de luxe na somba lo pangu na poto yo kuto leki ngai na nini ngai na leki bino. Eh bien aimé tomoni Zaché azaki moto na mbongo kasa zaki na kimia te. Azaki moto na mbongo kasa zaki na kimia te. Bien aimé Zaché aliazanga keloko motuya na bomo ina ye yebaki Nzambe te. Bien aimé
na mokolo na lelo ya solo lix ezali bien. Est-ce que quelque chose na kotuna ngana bino? Est-ce que toyebi nzambe? Malgré tout tozo vivre na vie ya lix, to confie bénédiction na biso pa na nzambe. Le lenge zaché. Histoire à chercher bien aimé. Tozali komona batu oyo ba attiraki Yesu Masia. Ndenge toko ko attirer Yesu Masia pour a intervenir na situation na biso. Histoire à zaché, il zaché zaki pe moto na mbongo. Et histoire à zaché comme on a Bible. Ezali parce que zaki collecteur d'impôts. Ezali parce que zaki na mbongo bien aimé. Quand histoire à zaché comme comment parce que alingaki à tout prix à mon Yesu Masia. Pe ayebaki te lokola ba isola ngai lokola ete na mimoni ke nazala mbongo me mbongo ezopesa nga kimia te soki na ye pai na Yesu Masia na kozwa kimia bien aimé Yesu Masia mopesi na kimia to ye pai na Yesu na babie na biso to ye pai na Yesu Masia lolenge tozali tomoni histoire azashe alukaki amona Yesu Masia ndenge moko na mwasi oyo alukaki pa mona Yesu Masia pona likambo na ye maladie na ye bien aimé na bomo ina biso sengeli to ba koluka elongi na Yesu Masia bomengo kopesa biso kimia te okozwa kimia bien sûr mais ya tango molai te bomengo ya malamu ezali soki tomemi yango na Yesu Masia soki tozali kotambola na kobanga nzambe soki tozali kotambola na baprincipe ya nzambe ndo tokosepela elongo na bomengo na biso kasi soki bomengo na biso ezali ete kaka ya biso moko ya kose vante nango oh bien aimé vanité de vanité tout est vanité litomba nini tozwa nyonso ya mokili tobungisa kondima na biso mwasi oyo azalaki pe na mbongo apo bibelo ba dépensaki ya ebele kata azwaki solution te kaka ntango ayaki epai na Yesu Masia nde ete maladie na ye ezwaki solution bien aimé na butu na lelo mpe Zacha azalaki na mbongo ebele kasi azalaki na kimia te ntango akimeli epai Yesu Masia nde azwi kimia ntango afongoli motema na ye nde azwaki kimia. Alleluya. Ete Bible obi ete Zacha azalaki moto ya courte taille taille na ye bandaki koempesha mona loboko na nzambe misala na ye ya mabe bandaki kosala misala na ye ya mabe bandaki kosala peut-être badécrit misala na ye te peut-être bandaki kozwa basi ya bato lokola azalaki na mbongo ebele peut-être pe abandaki kotambola na vie incrédulité peut-être pe azalaki kotambola na vie ya mimoni ke ngai na koki moto koleka ngai na mokili aza te. Bien aimé Zacha azalaki na moto na mbongo kasi ntango aye kososola ete litomba nini na nyokola bato na bandeko na nga litomba nini nazwa nyonso ya mokili nabungisa kondima na nga ntango Zache azwi esprit ya discernement asosoli esengeli na ngai naluka Yesu Masia akombaki na désir ya kokende koluka Yesu Masia mpe lokola akombaki na désir ete obstacle ezalaki epai na ye ya azalaki ya courte taille ayoki Yesu Masia azali koleka na Jericho aluka boye fule chekali akutana na nzambe boye fule chekali bien aimé fule oyo partout tozoke tomona fule eza monde oyo fule eza bisoko mokili oyo okoki kozala na posa ya kosalela nzambe kasi soki kokotali bozwi na yo etie yo obstacle bia soki natika bozwi na ngai so leo naokepa na Yesu Masia nakoma mpiatere obstacle ekoti yango tomoni Zache akomprenaki alobi ete naluka nzambe lokola azalaki na courte taille obstacle ekomi kati na bomoi na ye bien aimé na butu na lelo obstacle nini oyo ezali kotia kale mpo te yo mona nzambe obstacle nini ezali kotia kale mpo yo tchapa mpo yo franchir pa mpo te tomona loboko na nzambe obstacle nini etangi bomoi na biso mpo te biso tozwa guérison te bien aimé tomoni Zache malgré tout obstacle na ye ezalaki courte taille bato batondi ebele Zache azokomona Jésus te Zache azwi idée ake komata na nzete ya sycamore mpona amona nzambe bien aimé idée nini biso tozala ngo na mutu mpo to atire nzambe tomoni Zache akei koatire mpe nzambe akei koatire Yesu Masia na bomoi na ye amati likolo na nzete nini biso tosalaka ntango tozalaka na baproblème ntango bapasi ye tribulation ye besheki to ye eloko nini ngai na yo tosalaka mpo te to atire présence na nzambe na bomoi na biso mpo te Jésus-Christ atire regard vers biso tomoni Zache akei koatire regard na ye mama oyo atiraki regard epai na Yesu Zache bakei kotire regard epai na Yesu malgré tout azalaki na courte taille
ake komata na nzete ya sycamore bien-aimé akei koluka elongi na nzambe désir na ye ezalaki amona nzambe mpo ayebaki ete mutu oyo so nakutani na ye ete vi na ngai ekochange regard oyo bandeko bafingaka nga bato bayina ngai regard envers bandeko na ngai ekochange Zaché asosolaki likambo moko yango azalaki na désir bien-aimé ngai na yo esengeli tozala na désir ya koluka elongi na nzambe peu n'importe obstacle tokokutana nango nini tosalaka mpo tosurmonte. Zaché azalaki na posa komona Yesu Masia mpona koconvaincre obstacle na ye atalaki ya obstacle na ye te atalaki gauche à droite ipe te atalaki mpe te kele mosusu bato bakocola ye parce que azalaki moto monene atalaki yango te ake komata na nzete bien-aimé obstacle wana alongoli yango bien-aimé mpona nga obstacle na komona sycamore jete akelaki kotubela masumu na ye akelaki kolela nzambe miséricorde ya nzambe likolo na ye ete nzambe alimbisa ye lolenga balaki konyokola peuple na ye lolenga balaki koyiba mbongo ya bandeko na ye bien-aimé lolenga moko biso na bino esekeli totala etamboli na biso uta tobotama eloko nini oyo tosala oyo ezali koempêche vi na biso mpo toprogresse eloko nini ezali koempêche biso mpo toprogresse tozonga na bomoto biso moko uta tobotama peut-être eza na eloko moko tosalaka ntango tokolaka bien-aimé yango ete esala ete biso toprogresse la vie spirituelle te. Zaché mataki na sycamore akendaki kolela masumu na ye akendaki kolela Yesu ayokele mawa atubelaki bien-aimé esengeli totubelaka ntango tozali kotambola totala etamboli na biso esengeli totubelaka tosenga nzambe pardon na oyo tosalaki mpe totubeli tozongela lisusu mabe te tozonga lisusu na pasi na masumu te bien-aimé handicap ya Zaché ezalaki courte taille ebongo ngai na yo lelo faiblesse na biso ezali nini? Faiblesse na biso ezali échec, faiblesse na biso ezali maladie, faiblesse na biso ezali ba tribulation. Tomata na nzete sycamore, tomata na prière. Tokende koluka elongi na nzambe, tolelela nzambe. Nzambe aza capable ya kolimbisa biso, aza capable tokende ko attirer attention na nzambe pa na biso. Yesu Masia a attiré attention na vie na biso, na tamboli na biso. Yesu Masia a attiré attention na situation na biso songolo tozali ko traverser. Bien-aimé tokoki kozwa nyonso tu. Zaché azwaki nyonso kasi azangaki kimia. Tanga kutanaki na nzambe tanga kutani na Yesu Masia Yesu alobi Zaché kita lelo bomo ekoti na ndako na yo lelo na kolia na yo Yesu Masia alobi na yinga na yo lelo Hortense kita lelo na kolia na ndako na yo fongola motema bien-aimé Zaché fongolaki motema alelelaki Yesu Masia atubelaki totubela Yesu Masia aza capable ya kolimbisa biso abeta masumu na biso ezali mwindu ndenge nini aza capable ya kokomisa ngo pembe lokola neige bien-aimé eloko moko te obstacle na bomoi na biso eloko moko te empêche biso mpo tokutana na Yesu Masia. Zaché atalaki obstacle ya courte taille te mwasi oyo mpe atalaki obstacle makila ya kotanga te batiaki kondima na misala mpe bakendaki kokutana na Yesu Masia. Zaché alukaki elongi na nzambe afongolaki motema ndeko foule effréné bomoi na biso te monde oyo tozali kovivre effréné bomoi na biso te bien-aimé. Oh, Zaché akitaki immédiatement ahésitaki te ndeko bien-aimé lelo mpe ntango mosusu ete yo ntango tambolaka na banzela na baeglise na bamatanga tozali kokende Yesu Masia azali koloba na yo ete kita ete kolia na ndako na yo boni tozali koandiksi mitema Yesu Masia azali kobeta baporte mitema na biso kasi biso tozali koandiksi mitema toboyi koyoka liloba na nzambe bien-aimé mokolo na suka Yesu akotuna yo obandaki koyoka te nabetaki porte ya motema na yo okendaki matanga okutamaki esika wana ete nabandaki koloba bongo ya motema kasi oboyaki koyoka ngai okoloba Yesu ezalaki mokolo Yesu akoloba na yo ekomi trop tard bien-aimé tango yangoyo tokende koattire regard ya Yesu Masia na basituation na biso tokende koattire regard ya Yesu Masia na vie na biso. Yesu Masia aza capable. Jésus-Christ a repéré qui Zaché immédiatement et a repéré qui est non seulement parce que amataki likolo na nzete kasi Zaché itinéraire à vie na ye changeaki
itinéraire ya vie na ye chanja ki bien aimé biso pe sengeli tokende koluka elongi na Nzambe soki toluka elongi na Nzambe soki tomemi ba situation na biso epai na Nzambe soki totaleli Nzambe soki totie kondima na biso na misala Nzambe aza capable ya kochanger ba situation na biso. Zacha fongolaki motema na ye ndaku oyo ezali motema ya Zacha tubelaki alobi Yesu soki napesaki ndeko pasi soki ete na zwaki mbongo bandeko na kozongisela bango quadruple x4 bien aimé tozali komona oh Jésus toza capable ya kokende ko déclencher miracle pa na Yesu toza capable ya kokende ko déclencher eloko moko Yesu masi a prévoya kite na vie ya mosi wa kotanga makila Jésus-Christ a prévoya kite que c'est qui moi na bika lokola moi na kena ki ko déclencher miracle pa na Yesu lokola kena ki vers Jésus-Christ to moni ete loko Jésus-Christ a prévoya kite pe mokolango e comme qui prévoyer mukolo wana Jésus-Christ a prévoya kite que kasi tango moi a touché qui est et Jésus-Christ a prévoya miracle ndenge moko biso na bilo c'est que ko déclencher miracle pa na Yesu Masia attaque Jésus-Christ a prévoya kite to que ko persévérer na prière kolela ya butu mo ya Anne esenga ki ete Jésus-Christ ayo Nzamba yoka ye kolela ya butu mo ya Anne esenga ki ete Anne asali acte de foi soko pesinga mwana na ko consacrer na service na yo tomoni ete ye Nzambe tanga yoka ki ete apesa ki ye Samuel na bomo ina bile senga yi ndeko to sala acte na bomo ina bile senga yi to sala acte ndeko ka oyo mibale zali kolakisa biso que nous sommes capables ya komener Nzambe à agir dans notre faveur quand oyo ya Zaché na quand oyo ya mwasi oyo et c'est lui qu'on dit que nous sommes capables bien aimé et pas dans Jésus tout est possible à celui qui croit tant que tu as dit qu'on croit que Jésus-Christ a capable de kobikisa et c'est que tu as la kondima wana tant que tu as la kondima Nzambe kokokisa yango Nzambe kokokisa bien aimé Zaché a choisi pardon à masumu tant que tu as la mikumbe pa na Yesu Masia automatiquement Nzambe alimbisaka biso automatiquement Nzambe alimbisaka biso soki tosali acte to impressionner Jésus-Christ Nazareth to ko attirer ye et c'est que toi attirer ye acte na biso to ko sala ngo travers prière kolela na biso mabondeli butumo ekomata bangomba na nzela ba jeune na nzela ba retraite na nzela ba convention na nzela ba séminaire ndeko nanga to ko attirer présence Nzambe na bomo na biso le lenge to moni bati mwati oyo na Zaché awe ezali question ya komata esengeli ete to moni Zaché azalaki na ba amati vers haut esengeli bien aimé to mata lokola Zaché et ça dit question na biso ya komata Zaché mata ki na nzete biso be sengeli to mata to longa na infériorité to mata na supériorité to longa na infériorité bien aimé to mata na supériorité to longa la vie ya masumu to mata na haut na vie ya sainteté to moni Zaché alongwaki na vie ya masumu amataki vers le haut na nzete na vie ya sainteté bien aimé oh to longa na échec to kena na vie ya perfection bien aimé et Seigneur lingana otobota mambala mibale to yamba Seigneur Jésus-Christ c'est comme Seigneur et Sauveur alléluia et Seigneur na biso to kola bien aimé to bala ko développer to bala ko développer vie chrétienne na biso to mata vers le haut to moni Zaché azalaki na se akeko mata na nzete akoma ki au sommet Yesu Masia dinaki na ye bien aimé biso pe na yo et Seigneur toi attirer Jésus-Christ ceux qui tozalaki vers le bas na be chèque na ba situation na biso songolo toi attirer Jésus-Christ ceux qui Jésus-Christ toi attirer a continuer na bombo na biso to kokoma na haut vers le sommet bien aimé alléluia et Seigneur to linga Nzambe et Seigneur to linga Nzambe et Seigneur bingana to sala pas to sala acte moko concret et ko talisa ete Nzambe yoka ete to sala bosenga to lela tangu to kolela na nzela ba prière ete Jésus-Christ akoyoka eza na mona moko songolo azali ko senga ngo secours akoya to moni Zaché akei vers
tomoni mwasi azalaki kotanga makila akei vers Jésus-Christ biso pe senge biso tokele vers Jésus-Christ esengi tosala acte moko concret na bomoi na biso ya koumela na prière ya kopersévérer na prière bien aimé. Oh Jésus, Jésus-Christ azali malamu Yesu azali malamu. Toja koyoka ba enseignement na l'église partout toi ndiksi mitema na biso bien aimé. Hébreux 13:15 n'endissez pas vos cœurs bien aimé to bonne na bolingo na Nzambe tango ekomi mabe tozali komona maté ezali kote ya ma partout ozali kondima Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur pour la nini bien aimé yaka na bozwi na ye pa na Yesu yaka na bozwi na ye pa na Yesu yo mota bozwi yo be mota mikumba yaka na mikumba na ye pa na Yesu Masia tokele ko attirer toi attirer Jésus-Christ à vers biso toi que quoi attirer Jésus-Christ na bombo na biso toi exciter Jésus toi provoquer Jésus le langue moi si oh qui na perte ça qui ko provoquer le langue zaché akena qui ko provoquer ba surmonter mes preuves fou les ali ba problème fou les ali ba obstacle ba tu ba ko lingate yo persévérer jamais mon kili bien aimé et ko faciliter biso tâche. Jamais mon kili bien aimé et qu'on linga biso to progresser la vie spirituelle. Bon obstacle koya, fou les alliés, obstacle mon kili oyo. Quand tu t'as la foulte, to persévérer. T'as la foulte bien aimé. Oh Jésus, to persévérer. Quand c'est ça la bandi mingi batikali na foule. Et ça la bandi mingi badi côté mon la vie à sanctification de batikali na foule. Et ça la bandi mingi badi côté mon la vie à crédulité batikali na foule. Et ça la bandi mingi badi ko bongo la motema te balingi kaka batikala na foule. Bien aimé na butu na lelo kotikala na foule te. To tikala na foule te bien aimé. To tambola la vie à sanctification. To bima la kati na foule. To bima la kati na monde oyo tona makambe belé. Monde de distraction, monde d'ambiance, monde oyo tona makambe belé bien aimé. Oh Jésus-Christ Nazareth, alobi ete to bima la foule na butu na lelo. Le lenge mwasi oyo atangaki makila bimaki na foule. Asirimonte foule. Le lenge zacha sirimonte ki foule. Oh Jésus, Yesu azamala bien aimé. To s'intéresser mingi na makambo na Nzambe. Oh Jésus, oh Yesu azamalamu. To bongo la mitema. To bongo la motema. To pesa vie na bise pa ina Nzambe. Nzambe ko agir to kene ko susciter présence na Nzambe na bombo ina biso Yesu akota lika oh bien aimé na butu na lelo tika Yesu masi akota likambu na yo moto zali kolela yo moto zali ko traverser situation difficile yo moto zali kolela oh Jésus maladie no erumeli Nzambe za capable et pas yuapi ba docteur ba lembani ba lobi maladie na za la solution c'est bien aimé na yeko biso na butu na lelo Jésus-Christ est le Seigneur et Sauveur c'est lui qui guérit il est le vrai guérisseur, le vrai docteur, il y a ma docteur bien aimé. Zamba ningi biso to bongo la metema. Oh Jésus, na butu na lelo, na yekota lisayo, to attirer attention na yo, et pas na Yesu Masia, to attirer attention, et pas na Yesu Masia, to que le consusciter, to provoquer manifestation, il y a puissance de Dieu, na bomo ina biso, pe à quoi agir, à quoi sala, na kombo na Yesu Masia. Alléluia Jésus. To comme na suka, oh ezalaki, il y a prédication na biso. To bengi yango la parole d'encouragement beneve to bongo la motema tango ekomi mabe to bima na kati na foule to bima na kati na distraction le lenge mwasi oyo abimaki na distraction le lenge zaché abimaki na distraction oh Jésus azamalamu to komi na suka bien aimé Nzambe pambola bino to kangi miso to boni na Nzambe ete to pesa merci ete na butu na lelo soki nanu ezana ndeko moko abimia na distraction te na butu na lelo to bondo na bolingo na Nzambe abima na distraction to kene ko attirer présence ya Yesu Masia to kene ko provoquer Jésus-Christ aya ko kota situation na biso bien aimé situation na biso umeli tango molai kasi batali si biso ezana mwasi moko na Bible akeleki ko attirer présence ya Yesu pe Yesu atalaki ye ezana papa moko na Bible zaché akeleki ko matana nzete
Père Jésus-Christ atala ki abikita bomo ekoti na ndako na yo na butu na lelo bien aimé biso toke ko bondela nzambe akota na mitema na biso Yesu akota na mitema na biso toke ko attirer présence na nzambe na bomo na biso to bonne na kombo na Yesu alléluia éternel Dieu tout puissant nzambe na bikamwa merci mon Dieu mon roi na liloba oyo tali sifika butu na lelo olobi ete toke ko attirer ete Jésus-Christ akata likambo na biso atala likambo na biso bien aimé ya solo to bonne la nzambe ete Yesu aza capable ya ko attirer regard vers biso et pas yobi bacholaki biso et pas yobi tozaki abandonné kasi alobi ete il n'abandonne point ete nzambe akota likambo na biso ndeko moko azaki abandonné Yesu kota likambo na ye ndeko moko azali kolela Yesu tala problème na ye ndeko moko azali kolela ndeko akufi na libota Yesu Masiya akende ko consoler ndeko moko oyo azali ko traverser via l'échec ya tribulation ete azalaki rejeter la société oh Yesu pesa ye kimia lisekisa ye Yesu lisekisa ye Yesu Masiya kota likambo na ye ndeko koti likambo mosi oyo bana kotanga makila pendant 12 ans ndeko mona kizache na nzete keloko mona bien-aimé keloko mona bien-aimé na ngai keloko mona famille na ngai keloko mona famille na biso Yesu Masiya oh merci Père de gloire na kombo na Yesu alléluia donc kotelebela puissance ne soit obstacle na bombo na biso ko empêcher biso koto franchi to mona Yesu Masiya pour puissance ne soit tout ezali à full kotelemela biso bambonge de sa maladie ko décourager biso ko tia ba barrière na bombo na biso poto progresser to ko casser ba puissance obstacle ba full au nom de Jésus-Christ to ko casser to ko bebisa puissance de ce monde des ténèbres puissance de sa maladie ma famille ko décourager biso ko sala ete to lemba to ko telemelango eza mosika na kombo na Yesu Masiya non surtout ça dit à ba foule to ko neutraliser yo au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ alléluia si on ko inviter bien aimé ete Yesu Masiya akota na bombo na biso to fungula mitema na biso Jésus-Christ avanda a dîner na biso et pas nous to ko tambola na Yesu Masiya partout to ko kende to ko témoigner Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur alléluia to bondeli éternel Dieu to ko fungula mitema na biso ete to sengi ete o kota na mitema na biso o vanda na mitema na biso lokolo vanda ki na motema zaché oh Jésus o dîner na biso et ben nous to ko kende to tambola na yo elongo alléluia Jésus merci Père de gloire to pesi o merci Nzambe na liloba oyo to bengi la parole d'encouragement merci pour to lobeli biso kumama na Yesu to ebiete ko bana lelo to que ko attirer présence na yo butu mo na bomo na biso pour agir la situation na biso kumama na yo zwana yo lokumu peto ko kende ko luaka yo butu mo lolenge basi oyo bakeneki ko luwe yo tanga bikatu lolenge zaché akomeki ko luwe yo peto ko kende ko témoigner ko évangéliser bonene na yo na bomo na biso butu mo na ozali ko sala kumama na yo zwa lokumu na kombo na Yesu Masiya amen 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 to komi na suka bien aimé to bonne na bolingo na Nzambe landaka biso chaque lundi na Congo mo Kristo to zali be na oraro na box na biso na page 89 to lingi bino na bolingo na Nzambe to kangama na Yesu Masiya l'air est grave bien aimé l'air est grave rachetons le temps tobima na distraction tobima na kati na foule ezali monde oyo tozali ko vivre oyo tona ba problème oyo tona ba ambiance mikakatano bisengo kasi totalela Nzambe totalela Yesu Masiya car il revient bientôt amen tokomi na suka ete tika te Nzambe pambola biso tokomi komona na lundi prochain pe to bonne na boningo na Nzambe zala toujours connecté pote tozali na évangéliste maku pe couple évangéliste maku bakoleka na mission na biso o to yebi ya butume balendi saka biso to uzala toujours branché to kitete to pesi bino mbote to lingi bino na boningo na Nzambe bye bye.